Bon dimanche à tous. Buffet ya mariage empoisonné. Eleki na Luanda, buffet mobimba mariage ba empoisonné yango. Eleki lobi samedi. Banda tongo ti tokoma heure oyo toza déjà na 115 morts y compris ba mariés. Tina ba empoisonné buffet mariage eyebani te. Ba mariés bafongolaki buffet mais baliaki nde bayebi te so babengaka kofongola buffet to kosala nini. Bamarie balie ndenge moko na bato nyonso baliaki na bafete. Na kati ya fete wana, buffet ya mariage empoisonné. Eza na famille moko, eza na bana 5, mama na bana na ye 5, na bana ne 3, pardon, oyo déjà baperdre vie. Donc baréaction bandeki kosala bato à partir ya 5 heures du matin. Toyebi te soki bafoto ezali na hotel na bino heure moko, toyebi te soki eza basali yango mpona problème nini. Baenquête na niveau ya la police eza kose poursuivre. Yango yo ndeko olinga kokende bafeti, avant okende bafeti, bondelaka. Po soki oza moto mabondeli mpo Nzambe akosala grâce, olingaka bafeti, bafeti mosusu okende, ozwi bolembu. Yo mpe moto ozobala, ozosalisa fete, yebake mariage bato akombata yango mingi, eza parmi biloko bato akombataka mingi. Donc soki ozosala fete ya mariage, bondela, bondela mpona bainvité, bondela mpona makambo nyonso, ozala na attitude ya prière. Mpona kini totaki komona motu na kati na jour ya mariage, bapesi ye cadeau ya nioka. Donc eza makambo oyo bato ebele batelemelaka. Eza libala, buffet ya mariage empoisonné, bamarie déjà baza ya kokufa na 100 et quelques personnes. Mariage ezalaki ya 500 personnes. Toyebi te soki basurvivant bakozala, mais ti sikoyo baka ya bamort eza kocontinue. C'est juste à partager mpo nayebi que génération ya lelo tolingi bafête trop, tolingi ambiance trop, tolingi kovivre, mais toyeba ke mokili oyo déjà ebebi.